Mobali aprofite na occasion oyo ye moko ayebaki kopropose camarade na ye ke atuta mwasi na voiture na ye mpo aniokola mwasi. Otala mayele mabe ya mibali ya mabe. Ayebisi ye: "À partir ya lelo, faut respecta nga. So naoloba koloba te, oyoki ye? Yo nayoki, kende kokengela bana." Parce que mwasi abandaki kobanga ke moto oyo atutaki aya na basoda, bazwa ye, batia ye na cachot, mpo ye atalisi ye ke bakozwa oyo, bakotia yo na cachot. Abengi moningani, alobi: "Esimbi, eloko wana osali osimbi, mefa obeta yango mpena makasi, abukana ta likolo." Lobi nango mwasi aye na cadeau, ezalaki fête de père, aye na carton ya cadeau, apesi, abi: "Mon mari, mon mari, nasombi cadeau mpo na yo." Tala komikitisa ya mwasi, malgré bazoniokola ye. Mobali afongoli cadeau, asimbi eloko yango, ayeli ya mimiza yango, abi: "Yo oza mayele te. Eloko nini ya cadeau oyo oyeli nga? Ozoyelanga mpe mon mari, mon mari, nayeli yo cadeau. Longwa na miso na nga, kende obatela mwana nyonso wapi. Quel cadeau oyeli nga? Eloko nini oyeli?"